alobi tosala lelo calme nao rassurer yo nao garantir yo pe perdre de l'or ça ne le côté po boulot azwaki na makambo bayoki lelo ba omekate d'ailleurs comme preuve ba député ya soi-disant opposition ba député soi-disant ya opposition yango bomoninga frère na bino na yebisa bino ba bino ke belé na média na biso ngaki pana na ngote oui, information d'où c'est te. Ndana comment coller information et consommer ka foi nanga. D'abord le Congo. Ndana ko la chaîne te ba critiquer Congo et puis ba critiquer chef de l'État. Non yo kana ngote. Non yo kana ngote. Ndana comment yo ka chaîne ba so encourager mon konsamboka. Lelo monde entier Congo mobimba. Ba commission côté la Félix Antoine Tshisekedi alo balilo ba pour l'Afrique du Sud. Na répondre bande ko poto mama journaliste tangu ba marche kana poto contre régime siko eloko nini esangi ba marche pe pona bande ko na biso africain ba ko en Afrique du Sud il est pas FIFA le 17 ba c'est la fachi po ba bambaye ba tomate ba pomme mais sikoyo makambo esalami na Soudan bozo zelani tolo kapé bino kuna na Château Rouge na Angleterre na France bo marché bo zelani ni président Chine si comme alobanga bango ekomi pasteur bon mobiliser batou na na futa biso il est pas FIFA tango bosala wa marche na poto totinda kabino tango oloba na poto totinda kabino mais lelo ekomi pona likambo ya nation ale bosongi sengo na mboka facha salobaki tata oyo chef de l'état ngana ko soutenir ye qui na dernière seconde ya régime na ye ya mandat na ye pona nini alobaka eloko na ba diaspora boza d'accord nanga mutu asalaka eloko te libanda ya mboka zonga na mboka na tata bafinga faci na bamo nyonso ya mokili nana bosana eloko wana bafinga Félix na tout le monde mais lelo nana na raison faci to faci te okuta mutu avanda na Afrique du Sud ana ndako te ane eloko te kaka Chine aya yanga nalaka na Pretoria ozosala nini na yakata mboka na yo idps FIFA bandeko bavio yango wana ezoya soko moni eloko te ezonga biso yeyo toza na Kisasa na Matembele na Pondu na Sango la Nzambe tozoke idps FIFA oza na poto ose eloko te ndako te mosala te paster leyon aza na Glasgow na yebisinga bi basa parisien moso aza watiaka ta parfum te aozela mokolo oya Kisasa asobi baparfum ye nango kisa tokoki mpe yo te soki omoni ke place oza makambo ezosimba te onemi ke chez soi zonga na yo idps FIFA bozoyokisa pays soni libanda siko bino na bando tina ba message Zambia marché intel a marché bongo bino tangu biso to banda ko marché bolobaka ni agrar zéro idps FIFA parti au pouvoir FIFA lelo yo ezali suri kama idps te lelo ya suri kama fachite lelo komi bonu bachitunga affaire à tout le monde idps FIFA la moukate idps te boya ko se soumettre à la vision ya chef de l'État poto sunga Congo a boycotté voyage à Cap Town Kagama Landi président Mokopa Landi Lorenzo Landi moyen sommet Salama esate pona nini po mokonzi Afrika boyi Félix Antoine Tshisekedi nalingaki na lobelo komo pona ba sud africain je vous dis le col mardi après-midi botumbi 6 Congolais bandeko nanga makila nanga Afrique du Sud nazolaka yo pe oyo za nango lelo mutu apesa yango eza Congo eza Zaïre Mobutu afuta 10 millions de dollars na caution ya kolibere Nelson Mandela
IDPS FIFA Maréchal Mobutu abimisa mbongo ya biso afuta yango po Mandela abima lelo Mandela pour la première fois à ça la voyage naye aya on a sailli par remercier Maréchal Mobutu et le peuple ça to sunga siko pasteur na caméra naye tala mama ye chaque jour tongo ala mukaka 5 heures kwa biso alors to sunga lelo yo vandi yo sud-africain yo brazzavillois yo angolais ozoboma congolais na mboka na yo mangola mboka basoba lelo soki angola ekomi wana c'est grâce à la République démocratique du Congo bamédecin bakenda baprofesseur bakenda mpo lelo mboka wana etelema quand même ndenge etelemi quand même Afrique monde ya korespecte peuple congolais ya République démocratique du Congo yo Congo Brazzaville pays en face mboka ezanga ta mosali ya nzambe mboka ezanga ta mission chrétienne l'église nyonso eza kuna la majorité nango source nango euti awa IDPS FIFA po permettre lelo naloba nanu makambo oyo monde entier bayokango IDPS FIFA Congo Brazzaville ayebi ata kopia ndeko na ye eloko akolia te bongo bolingo oyo ozala nango na moninga oyo euta wapi lelo mboka wana so ezotambola etambola mpo na RDC Afrique du Sud na uto yebisa yo parfois ce monde entier boyebaka te Mandela bima prison le 11 février 1990 caution payée par le maréchal Mobutu 10 millions de dollars américains. Après son incarcération il y a 27 ans de prison de 63 à 1990 lelo Afrique du Sud po komi oyo komi mboka ya mawa yo muto banda kolela ozoyemba banzembo na pasi na motema lelo telemi olobi na boma baafricain nzambe akofuta yo nzambe akofuta yo loba pe ovandi nango pays nyonso atia maboko na Afrique du Sud te yo nyokwamaka na Peter Bota yo nyokwamaka na Frédéric Declerc lelo Mobutu a utilisé point na ye babimisa Mandela na prison a complicité na ba-américain George Bush le père a complicité na ba-Ronald Reagan Mandela bima prison lelo Afrique du Sud ozotombola mongongo ya kozwa congolais na jaquette ya cuir otia ye na moto et puis policier atelemi azoseka nzambe afuta yo na to marché te baozonga lisu te me naolaka yo bokofutama nzambe akofuta yo bino bandeko boya libanda na Belgique na France na Angleterre na Canada bacongolais to banda ja komona mouvement na bino bobanda déjà mouvement boketu babiloko faloza célèbre yango babiloko faloza célèbre yango yo bima na matonge wana la musa bato loba to marché po baboma bacongolais yo beti noir noka Félix na barwandais oloba makambo oyo wana maîtrise nango te na opportunité yango yo loba balianga ndo oza na États-Unis occasion ya bien ya koloba yango yo bima loba trop c'est trop bacongolais baokufa wana etali bino te wana etali pasa en tout cas yebisa président Gilles vraiment bobima bokobima mpo oyo osala ni IDPS FIFA parti au pouvoir FIFA yango wana omoni tozosoutenir Faci alobi non na Cape Town na okende te sommet esalami te Zoulou vilain peuple salité koleka tous les peuples africains asokolaka maïté Zoulou yo baokomparo na peuple ni na Congo naza peuple le plus propre et beau n'Afrique noire peuple congolais et très intelligent aussi peuple congolais yo ya otengelanga Zoulou mutabotami na pasi filet kovo tela mutatelemi bamama na bango ba même sans valeur balataka bajipe na baketiti lelo ozomona forme mutu te oyo kobetelanga to l'Afrique du Sud eleki Congo oyo eza paradis
bandeko nanga bozonga yaka toli ata matembele tokoli na yango tomesani na yango on est mieux que chez soi. Fachi atika Belgique lelo Fachi chef de l'État ozokangama na Johannesburg likamuni ya yo ya koko na yo ozokangama na Cape Town ya yo ya koko na yo eloko ni yo ozokangamela kuna yaka na yo tata. La vie humaine est sacrée. Zonga muta oseka yo azate nakoyambonga bi mon cher pema eleki ndako etage na valeur yaka totambola yobi nango yobi yango te pema eleki ndako etage ndako tombola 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 kamera lumbe lumbe mwete mwete lumbe lumbe oye koya yango to signé lelo biso nyonso na 11h na palais du peuple 11h mpona kosoutenir baevre na biso. Gouvernement wana eza ya Fachi, gouvernement wana eza peuple congolais. Toboyi bitumba, toboyi mobulu, tolobi toko protéger palais du peuple na kimia nyonso makambo eleka na kimia. Afrique du Sud baza bandoki tokozwa badokter na biso nyonso baenseignant na biso nyonso baprofesseur bozonga efa na biso. Félix aza mokonzi, Félix aza béton lelo gratuité de l'enseignement bazofuta bino 3 mois sikoyo ovandeli Afrique du Sud mpona nini ndeko na ngai courant eza ya biso tokokata bino courant wana bozosala eza ya biso tokokata bino courant bokosambwa ekokoza na nyongo na biso soki ya 10 ans bokosambwa tolobi bokosambwa. Afrique du Sud eza nde biso lelo tala nde okomi kosala peuple mutu akoki kolongola mutu na mokili te apart Nzambe. L'homme est sacré mais lelo bokomi kolongola mutu na mokili bokomi bandoki bozotumba bato tozo informe bino ke bokomi pays ya libabe tozongi na libabe parce que biso tosalaka bato mabe te toza différent na bapays nyonso toza bato ya mawa congolais ezaka na mawa tala nde bosali biso kuna ti lelo tozosimba mutu te awa na parlement debout basud africain bazali bavandi na bango kimia mutu aza mutu l'homme est sacré soko touche makila mutu yebaka okomi mutu ya libabe yango tozo annonce boye bino nyonso bakongolais ya ngambu ya wapi bozonga tozotinda baavion lelo avion ezokende baprofesseur boya badokter boya ministre na bino ya santé azali eteli longondo mwana mbandaka mwana équateur bozonga bino nyonso tosengi bino soki bozongi te soki babeti bino bolela lisusu te botikalaka kuna libela na baoyo baza na France. Macron te wakus un teneur de rue tala mama mukolo baninga bazobala bana mike yo za diable obali mama moko mukolo président mobimbo bota te sikombongo ngo okopesa nani na lekio ngamo naza na bana mibale yo za na bana te mbongo ebele. Macron tozoyebisa Fachi koya te. Merci beaucoup. C'est Dieu, je vous remercie. Il ne peut suffire. Tolinga ki toyebisa bango tata na lobi na yobotama congolais oyo kelenga la vie. Nzamba kela congolais na tongo et mona la muki asana nu maka. Il ne peut suffire. Azima yela pesiko. Azi kitoko pesiko. Azi bomoto pesiko. Kala na koyebisa yo. Congolais soka sala ta loto ya pa malanso totane to koma mal à l'aise. Mais soki na ngola poza mobali kitoko mo siki kitoko sala na loto na. Il ne peut suffire. Pour mon aketo ça différent en Afrique. Yango tozo yebisa bandeko bavion ezo ya songa na yo d'ailleurs kuti ba Burkinabé présagile parce la bango circoncision na ba Zimbabwe il est pas suffisant parce la bango ka crayon il est pas suffisant yango tozo yebisa bandeko bosonga Fachi sa komi mukonzi yambo yamboka zonga na yo oya tofanda tika biso mamba plutôt ya koko na yo te
bango bana Pretoria ya biso to na Mbanzangungu UDPS viva bango bana Johannesburg biso to na Kinshasa bango bana Cape Town biso to na Equateur bango bana Diriba biso to na Katanga baleki biso na ni UDPS viva passion pouvoir viva toeda bango na mbongo Mandela bima mbongo ya bana Congo à l'époque ba Zaïrois bana loko excusez ya koloba na biso te bande konanga ba congolais yaka régime ya Fachi ezokimisa mutumboka te zonga na yo oyo eza mabela bakoko oza na problème na justice oyo eza salobaki yango yaka tobongisa mais congolais azala Marie-Paul azoya na ye vie de fois okutane na kina l'aise siko yo okimelani bokechu organiser marche ngana ndima yo bayanga ndo organiser marche ngana ndima yo yo jeta kabuya ne siko finga mukonza tala omoni babloka boyeta nga mafute matanga na mutu talobi o passer osani azofi papa congolais Patrick aolela na kombo na ye na jaquette ya kwira ozika policier akangi maboko siko eroyo le fatigable Martin Fayulu asawa eroyo basoi-disant vérité des signes na basawa bango nyonso bazwi minoko baka bazwi cherche babi gili gili bomobilize bato bobima na nze bongo ntango yozwi chip epa président de la république omatisi biso na kati oyebisi bato na yo kende na sako efaci apesinga chip oyebisi bato na yo ke faci apenga na mbongo wana olobi yango te oyo yozelaka keno faci aza so mais chip oyo lesi ordinaire Martin Fayulu otambola nango chef de l'état mutapesi akoti loboko na poche apesi pena elo Martin Fayulu azovimba na ka bakongolais bazokufa libanda alobini bemba ozelaka gouverneur bima pas critiquer message pour na bakongolais libanda alobini il est pas viva le Congo aux Congolais nous soutenons le chef de l'état celui qui incarne la République c'est Félix Antoine Tshisekedi le peuple congolais est derrière lui c'est lui notre père c'est lui notre chef c'est lui notre leader je dis je vous remercie.